La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 commune, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xilebo nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là, écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous appelez nous contactez nous, nous nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille aqua Maya Kimia, Yapeta. Affaire Moukanda na poto. Hey, afaire mokanda na poto donk likambo ya mukanda eyei ndongo na poto likambo ya mukanda oyo eboti probleme eluki makambo no, na oyebisa bino oyo bozomonana tie bino na foto eza artiste comedien toyebiye biso nyonso na nkombo ya bobo manoka alor motu moko te awa olobana kaka ayebi bobo manoka te

te ilf oya kosola na bino boyeba probleme yango eza nini bandeko bobo manoka banda akenda poto nanu azonga te bobo manoka depuis akenda poto juska present bobo manoka nanu azongi kisasa te alor bato ebele babandaki kokanisa a te bobaakeneka bo ndenge bakendaka kenekaya visite akozonga na ye bato mosu mpe balobaki te akeba afare bato moso balobi te bobo manoka akebaafare bato ba moso balobi ake visit bato ebele muto na muto ayaki na likanisi naye aki na, na likambo na ye muto na muto alobi yango na bandenge na ye alor bobo manoka depui akenda poto bandeko nanga aumekebainane yangoyo nanu azonga te porkui bobo manoka azozonga te juska prese bobo azoluka mokanda na poto toyebike bobo wana bana oyo abota oyebbobwana bana bobna bavi oyo bobabanda komene na kongo aooe mbotona bino nyonso oy bolandaka biso yeba, bonjour bonsor wanaboyebi yango epnaa naroyoandaso r oy olandarsi botelatv yo ndeokoyeba okozwa bonjour Topé au kozoa. bonsoir. Bande onanga, mes corps biso partout. Quand tu le partagez na Facebook, partagez na WhatsApp, partagez vraiment partout partout. nzambalola a balola na pambole yo. système a bien, les dingos couilles a bien. Bande ronanga tout partager alors dès yamba émission émission et si au zali tant yambi émission de pas comme bon ça n'aide ko cliquer sur la cloche de notification. donc cliquez cloche ya notification pour que prochainement tant que c'est le botel ou active au temps analyser nae au monde na si yango aussi canyons au oyoyo ko zala alors dès qu'on a tant s'abonner cliquez cloche ya notification et vous allez malam mingé ekozala vraiment malamu mingi bandeko na nga soki okɔti oclike closhe ya notificatio bandekoa likamba bobo oyo elobisi bato ebele mbabobo oyo mutu mut ayei nanrn na ndenge na ye ut mut ayei na anale yalmbobobo n na ndenge na ye alor tomonaki bato moso balobaki ke bobo manɔa azovanda na fuaye mut mlobina ndenge anternet eh. batoosu balobike banda bobo manɔa kendaoto abandaiondak n eza nandabakamaradeaye w w ye w alor polemo mabobo avala enfin, na fuye bato mosusu ote azovande pa mwasi yango bomoni mpena lelo toye tosola likambo o toloba verite verite likambo yango eza nini foto a bomoni natyeli bino ya bobo na mama, mama oyo ya mundele iparetil bobo azwi mwasi azwi mwasi oyo kaka mpona mukanda alor likambo yango ka lika, nde bomona binyo mo ka bango na bango bakomedie nde babimisanaka ba, ba makambo mosusu ka bango na bango bakomedie ka bango na bango bandeko nde, ko, nde babimisana koyoka oyo abimisi oyo oyo abimisi oyo oyo abimisi, abimisi likambo oyo bango na bango babimisanaka ba, ba makambo donk moto na moto azobimisa likambo azobeta so likambo na ndenge na ye bobo apresenta biso mwasi na internet te wana lukuta mabete bandeko nanga bobo manoka nanu apresenta biso mwasi na internet te ma biso nyonso toyebike bobo azaka na mwasi bisonyonso toyebike bobo abota dernierema makambo kute uta obima na internet ake bobo abotana mondele bobo abota boye aabotana mundele moko bo babotane bana eboyebopoboboana bana nayeyya bameti naabana bobo baa bameti alor derniere ma makambo ebimaki ke bobo manoka abota na mundele toyokaki makambo yango ebimaki ya na internet internet bata ezalaki eke ezongi na likambo yango alor toyei koleka na likambo wana toyei kokoma na likambo ya mwasi ya mundele na dubai serie bobo manoka akendaka dubai

nbao alob aanengabango se soki leloboba an o alingi mndele oyo mpona manda e eza probleme ese eyango eza m probleme soki lelobob manoka alingi na ye mwasi oyo mpona mokanda probleme ekozala wapi moto tala na vi ya lelo mutoyonso aoluka intere na ye u

alingaka mwasi mpona mokanda lelo aya na, Le na etatsunis alingaka mwasi mpona mukanda naetasunis wana lelo avandaka ni naetasunis malgr baproblème ebimi ebelebele o masi yangoazakisoimwaamobali e yakoma mwana mwasi o mwaa mou mwasi yango na basalaisoki baopération yasirgi e pour malgr aambo ma ebimi beaineemboebimi ebelebeebbele na internet en realité pena boye alingaka ye pea mpona ndanaae mpona kanda ka e ma e n makambo eza ebele bandeko nanga makambo eza ebele soki bobo manɔkaolinga mwasi mpona mukanda eza mabe te eza nango mpeb eza nango liambo alingi naye nde kaka ndeazwamwa profit moo boye aozala muta liboso te pe mobala liboso te oyo aolinga bimana mundele bamibala ebele balinga ba na bango mi basa mi ba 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 mindele mpona bamikanda bamibal ebele bakomalinga basa mindele mpona beentere baza ebele aluki intere mo kelconke aluki interet moboya vie na ye entere abana na ye entere alibota naye entere avie na ye hey! vie ekomaokeena bentere aza motu iya liboso te totikaka kofinga mpo bakomedie mpe ebele

keina okay, poto te mpokekosinstalle pouru parcee ayebi ke aza deja neloko wa munene oyoda oh, na kompani mooompaniwana esenga ye azala por kalandela kompani naye so tozwi likamba jeremishbani bomoni rmisbni akekebapoto ake poto pokkekovanda te akeke bapoto malgr bapoto oyo jermi sbani akeikei me azongaki tojor na mboka na ye prpourke asalaa mosala na ye mpo aza moto oyo asalaka mosala na ye azongaki na mboka na ye mpo na mosala na ye ekende liboso azongaki na mboka na ye mpo aya na kompani na ye oyo ye alandelaka don akoki jamais kokeke kovala na poto mpo atika kompani na ye touti komona yango na jéremie shabani touti omona ngo na jérémie shabani baboyo manoka baza dale bastar moka minene lelo bakomedia kala pet-etre basutukelaka poto basi babala bango e bakenda bapoto basutukela bavanda mei na moya lelo bakomedia basutukelaka lisue poto te bakoma nde ka kokende akei azngi kei azongi akei azongiboomona bato ebele batombokaki bato ebele balobeli obobo manoka ndenge vrma akei poto olakende na ye poto kokendeakein ko, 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 akei, akei, akei kosinstalle kuna avandi aluka mokanda me ye moko ayebi verité nini oyoya azoluka ye moko ayebi pourki akei bongo aluka mokanda dn ye moko ayebi

ma nango aana intere moko boye oyo oh, ye azoluka alors soki aza ya solo mama wana o tomoni na internet don mama ku te mwamwa so tomoni mpo mindele bakolana boa mai me aza naye mwaamwa sata naye jeune fille mei asote na ye mwa munene kaa ning zalawa soki

planificatio nyonso eza deja normal esi aplanifie nyonso alor bakomedie bazalaka na bango bongo bakomediano bozomona wana oyo bozoya bozoloba bandeko bakomede bazalka na bolingo ka so baana congo so bakómi na poto bolingo ezalaaka tokutani tolie tomeli komedie moko to aluka azwba ya chao na ndako na ye

azwaki ya jenifer yatiaki ye na ndaku naye bomonaki bomonaki te komedie moo azwaki ya jenife at na ndau naye azalaki te n lenoso bobo manoka kepe na foye te sok azangi mbongo ya futa ndaku bandeko asirefuke komedie moko te aza bobo manoka apesae place avanda mpanda 2m3m 4m azate aza ti tala vi ya poto eya facile te ya na moto mosusu bomona atonga ndaa mnee na isasa tonga ndaka monene na kisasa me na poto alalaka na cousi ya bato na poto afutelaa ne chambre na poto aavanaa nde na chambre me aotonga ndakwa monene na kongo aza bien organisé na congo me na poto afutelaka chambre mpona omonake poto eza na barealité ebele moto mosuk ozaana besoi abenga nae mpe bobo manokanabengana boo manoka yanitovanda me poto wana mama ata litungula pamba oyo bokosangisa mbongo ata ndembi oyo bokosangisa mbongo poto eza na réalité. poto vraiment eza na barealite nango alor totikela bobo manka topesayechance e knd balobaa oesaye to pe pehance totikela ye asala oyo oh, yalingi kosala vi eza nango na barealité soki lelo eh, e ndenge akeluka mamba mokanda bongo esimbi o ndenge akeluka mamba kanda bongo lelo makam yonso pe kebi o ndenge asali boy ye moo nabanan moo navi n bobo mna mkete mkolo a mokolo bato mosuu bafinga fiee aza monene tro aza kitoko te e boyebe bino bomonisi lelo balinga su basia kitoko na vie lelo ekoma susu oyo mwasi kitoko o b bakomaoozwa mwasi mpona makansi bakoma azwa mwasi oyo aza mature oyo aza na maturité oyo aza na sagese oyo akobatela fye navi bazwaka su mwasi te ka bizwelela azwelela po aza bote azaboy oh oh o bwas oyo aobala mingimingi mekoma mwasi malamu mwasi amayele oyo aondyobo sompon ninierenakanayangolusute

Isana ma bete gloire à dieu azana peka mo si nayi exactement bete o fiango personne nayi ma mabete azana nayi ma mabete azana nayi pe si ki toko alors merci na bato bolanda ici botelo tv wana bato bolanda nga bo ebi déjà na lo barnabino toujours abonnez vous commentez likez partagez wana pe na lo barnabino tang ko coach na ici botelo tv ko bosa te au s'abonner na lo bara tang s'abonner cliquez cloche à notification nalobara toujours closa notification pourqui parce que ntango yo o koti na shed na biso soro o clique closa notification cloche à notification et ça là que prochain matin on te retient par émission et comme yo et si canyons se occuza là y a un bon la il zara se na toujours la bizeli à olubana autant au côté cliquer cloche ya notification pour que prochain matin on a retient par analyse n'anga et comme yo partout o yo oko zala. alors toujours avec information monsieur si y a beaucoup concernant la fille trouver la binyoka awa na internet donc bo tenez beaucoup de manuc à riguer te t'es beau

basunganaka te ma bawelekakaa kovova malobeleka ya bango malobeleka ya bango ma basunganaka te alors bandeko na Alor, nga tokutanina bino ala prochaine occasionsoy yesu azongi te kaa nde nga nayebisi bino na, na systeme moko ya bien to partage na facebook na messangere na whatsapp epi ntangosabo clie cle ya notificatio tokoyela bino lisusu kaka banformaio awa babotyatv esika wapi oyo tozwaka banuvele ya malamu esika wapi oyo tozwaka banuvele ya kitoko tokoyela bino awa alor bat oyo baotunatununtunairsil bobo manoka chane naye boyeboyantuka chane ya bobo manoka babanda kokota bateatre

belvi kanda aza mutu mosusu sla peamusubbosusu mwa bato luka babelvi canana bavandisa deya bakompani na bango kompani na bango oyo ezali bongo teatre don mosala wa teatre avandisango deja don lelo azala to azalat adeana prvé asali bateatre na ye ata 5n abombi yango dea na privé e e ayebi e ke lelo te lobi te soki kaka aza te ayebike baobimisa daoyo e ayebike baobimisa oyo dn bazala na bateyatre na bango ebele evanda deja babomba alors eza ndenge ma te na boomanuka boomanuka banda voyager nayebisi binoke azokela deja un ané

Déjà, à Kinshasa, tout le 24 est commune, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xilebo nous vous recommandons l'eau potable. Maïa Peto, Maïa Kimia, Maïa Bangelou. Senga, Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Ashile Aqua maya cimio ya peto